Bonjour les filles, hello girls, mbote ba maman, mbote banzel, j'espère que vous allez bien, c'est Mouna. Bienvenue dans votre chaîne Mouna Mood. Bandeko ba maman, ba yaya, lelo lisolo nakutani nango. Ha. Bokamwa. Kaka kala mingi te oyo nazalaki na Chateau Rouge. Bozoyoka nazalaki na Chateau Rouge kosomba mwa bafumbwa, mwa bakwanga, kokutana na nga nayoka kaka bitumba, ba mama bazobunda. Bitumba nayebisi bino ba mama na nga. Oh, nga mpe nalingaka makambo, nake natalami, naoyoka. Ezalaki kaka na ba coin, moni ba mama mosusu esika batelema, de façon boke na Chateau Rouge, bato mosusu batelema, ba groupe batelemi, mosusu bazoteka, koteka eza nango mabe te. Misusu baolekisa na bango l'heure. Ba mama na nga bitumba, ba mama na ba mama bazobunda mpo azalaki na nionga mosusu, aza na niongo wana adefisaki ye ba produit, ba produit ya beauté, mosusu apesi mbongo te. Bitumba ebimi, nionga yango ya combien botuna nga, nionga 20 euro. Mpona 20 euro bazobunda, 20 euro eza nango somme, eza dû na ye, aza na droit à réclamer. Mais faut mona ndenge azo réclamer yango. Okopesa nga bitumba, bitumba nayebisi bino, tokaka polisi ye wana mpe na nsima. Polisi wana mpe na nsima. Ba alors mesdames, qu'est-ce qui se passe? Dieu merci, bakutani na ba policier ya bien. Po so bazalaki ba policier ya mabe, de ba embarquer bango de côté ne que police azala na ba camionnette na bango, batiaka souvent ba camionnette na bouche du métro s'il y a un souci. Police akaboli bango. Eh, mais toi 20 euros! Eh, mais toi 20 euros! Eh, mais toi 20 euros! Boye na boye, bitumba. Soni, mpona nini soni? Ba maman, ba maman na nga. Entre biso, entre bino na bino ba maman, bopesa na respect, topesa na respect mpona nini? Po boza ba maman, so bopesani respect, biso mpe bana tokolanda respect wana. Esali nga mpasi, esali nga soni. Eumelaki te, ezalaki vraiment une scène courte qu'en fait. Natelemaki, nazalaki nga mpe nazalaki na bakilo na nga, natelemi bato bazokabola, les polices mpe aye wana, police akaboli. Ezalaki vraiment une petite embrouille en fait. Mais ce qui m'a interpellé na petite embrouille wana, bazokoswana, mpona babunda kaka, babunda kaka. Ba mama mibimba, ba mama engabe, ba mama responsable, ba mama ya bana bazoswana mpona moko azalaki na niongo ne ya 20 euros. Vraiment, ba mama na nga, mbongo eza pasi, naboyi te. Mais soki oza na ozodefisa ba produit, defisa yango na motu oyo eza sérieuse, defisa yango na motu akofuta. Moto akofuta te kodefisa te. Ata oza na besoin ya mbongo, kodefisa te. Po ekoluka kaka ba problème. Dieu merci, ba policier oyo bazwaki ba mama wana bazalaki gentil, bakaboli bango puis ba libérer bango. Yoka susu moko, yoka se police yanga asala nga nini? Yoka si mbila yanga asala nga nini? Yoka si mbila yanga asala nini? Mbila ayebi nga, mbila ayebi nga. Bazalaki ba mama d'origine congolaise de Kinshasa. Moko alobi, yoka si mbila osala nga nini? Mbila ayebi nga. Oh, Chateau Rouge eza ya nga, mbila ayebi nga. Ozomona? Bon, aloba bongo, mbila ayebi ye, eza problème na ye. Mais respect na bana mike. Bana baoloba nini? Baomona ba mama baoswana. Donc bango mpe bana mike baoswana, puisque baoloba nini? Ah, ba mama mpe baswana. Donc ba mama na nga napesi bino, s'il vous plaît, vraiment pardon. Respect ebandaka nano na mikolo, puis baleki babandi, baleki balandi. Bozomona? Donc namonaki petite histoire wana. Sikoyo ngai mpe naketuna oyo mosusu, ah mama na nga ndeni, ah mwana aza na niongo na nga ti, aza na niongo na nga mwana ya 20 euros. Nayebisi te mama, te mama tika, mama tika, mama se calme, aopesaka, mama se calme, aopesa. Nayebisi mama nasombelo nini? Nazalaki na canette na nga na sac nde nakende kosala mwa ba achat na nga bafumbwa. Nakamati canette ya Coca, napesi mama. Nayebisi mama melo kitisa motema. Vide mama, vide tiano na se, dose mama. Abi merci mwana na nga. Baopesa na ye, aopesa. Nazawa, naza ti na pokwa. Akopesa nga. Donc mama nazo insiste kaka bapesa ye 20 euros na ye. Ozomona? Donc yango wana ba mama na nga epesa nga ma parce que baza lokola mpe mama, lokola mpe bakoko, lokola bakoko na nga, lokola ba mama na nga. Donc tosala juste attention, to se respecter po ekende a communauté congolaise kaka boye, o communauté afro, o communauté africaine kaka koswana te. Toko régler mpe likambo calmement, sans koswana, sans bitumba, sans police intervenir. Ozomona bongo lelo so police azaka aza aintervenir moko na bango, yango aza ata mosusu na prison. Yango wana, bamama na nga, boyokana, bozala na kimia, bozala na kimia. Problème nyonso, faut kosolola, tosolola bien. Napesi bino merci. Eza Mona Mode na chaîne na bino Mona Mode. À bientôt, bamama na nga.